Lobela nzambe o eza mokolo malamu ke pokwa lelo ezala pokwa moko beni ponanga ozobondela na kombo na Yesu Masia. Ozo pambola monene nzambe o eza malamu. Seigneur, merci pour le parce que nous sommes na pesko merci kolo paske yo ndimi kotele misanga lisusu liboso ya pepe na ona poko alelo yawe poko alelo zala molobeli na biso na kati na oye sika kolo Yesu tokozanga te kotemoigne makamba malamu kosela biso na poko alelo oza papa malamu kolo mosusu azate lokola yo oza malamu na kombo na Yesu Masia tokonde kombo tolobi. Merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus. Amen, amen. Amen. Vandi obeti ma pokwa bien Nzambe. Oui, na pesi, merci pa ya Nzambe. Oya ndimi kote le misanga na pokwa lelo. Na tele makolo bana par ya Nzambe na pokwa lelo. Nzambe o wapi ya pesi nga opportunité. Uta na zuita ya maladi pendant 2 mois, 3 mois. Et le loi se peli saki, papa nanga molimo a telemi sangape, eza premier jour nanga, on a telemi parce que nazala ki na mouma ya repo. Na pesi nzambe wana merci. Amen. Et na yeko remercie o ezali collègue ya ba pasteur nanga, o api babanda ki liboso nanga, na respect nyon so na pesi bango merci. Oui, nazo remercie papa nanga ya molimo évangéliste Paul Wango, na marque confiance à Zopé Sabi Sobana naye, côté le malissus sous l'iboso ya peuple de Dieu, Nzambe yalola apambola papa nangai. Amen. Na sepeli komo na yo lissou na pokwa lelo, eza pokwa moko beni. Amen. Et na ye bien ke na 40 jours, mingi balembi, mais tant que yo zo persévéré na Nzambe ti na souka, Nzambe ya alliance a kopambola yo. Amen. Amen. Et na yebye ke 40 jours oyo basa na nzambe ebeli baleki kati na oye sika toza tellement béni pendant temps la o wapi toyaki kopusana na présence sans nzambe. Amen. Amen. Et par rapport ya thème na biso o tozo développer mon temps de sortie et des entrées. Amen. Amen. Et ya mona le long nzambe a se pelisipe ngai na tele mapona koloba na par ya nzambe. Amen. Amen. Tozo tanga oezali test bibik nanga, tozo tanga na mukanda ya Hébreux chapitre 11, premier verset à 3. Tauta kopi ko sunga biso. Hébreux 11, premier verset à 3. Hébreux 11, verset, premier verset 3, la peine de baptême et la combo de Jésus. Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Pour l'avoir possédé, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. C'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu, en sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait des choses visibles. Parole du Seigneur. Amen. Tovandi na kombo na Yesu. Nani oya komi mukanda oyeza epre. Tomoni na katia bibe batangi kombo na yete mazalaki moko. Oya zalaki mosai na nzambe. Amen. Tozo lobe la thème na biso na poko alelo sous thème nange zali sur la foi. Amen. Amen. Tomoni pendant 40 jours oyo basen nzambe ebele batei kati na oye sika to bénéficier ba grâce ebele. Amen. Amen. Et na poko alelo na zondi make malgré toza béni na poko alelo eza na ba mingi tozo koma déjà na souka ya 40 jours mais mingi nanu bandimi te ke nzamba si a pamboli bango. Et tozo lobela sur la foi na popo alelo parce que pendant premier jour na biso ya programme ya 40 jours
Basé dans Zambé, oh, bah, l'équipe du Bosonanga, bah, Pambola qui bisso. Et tous autres qui ont déjà n'a qu'au clôturé, oh, ils allaient programme n'a bisso. Mais bah, mingi, sacrifice, oh, bango, bah, sali. Pendant temps, oh, bah, zone du matin, que n'a nous déjà zambandimi bango. Amen. Et là, nous, dans Zoro, bah, que la foi et la qui s'inine, bah, poser bisso question. Et autres, ils s'abissent aussi assurance. Amen. Assurance ezali eloko oyo tozondima nanu tozuite mais tondimi tozuit yango nanzela ya kondima. Amen. Pendant 40 jours oza déjà peni aussi nanu eloko te ko perdre kondima na yote parce que na zondima te na 3 jours totitali nango ozo simba promesse ya malamu o nzamba bongi selio. Ko perdre foi na yote parce que diable a koyiba nyonso oyozui pendant temps oyo. Et misusu bazolo bake banda balobaki ke 40 jours to pambolami. Banda na bandi koyawa nanu na simbi eloko tete yaya persévérer. Na yebe ke na 3 jours oyo nzamba zo pesa eloko a motuya oyo ozalaki nango posa. Nandimi ke na kati ya ba programme oyo osozui nyonso. Oza la ki nango posa. Amen. Assurance ces hôtels, ils s'abissent que toza déjà béni. Attendant nous na suis en gote, na zone di make, na 40 jours, na zaki na besoin ya moussala, na zaki na posa ya santé za la malam. Et so ki nga na zone di ma, déjà na si na suis en go. Amen. Et yango na besoin di sabiso, il faut koza la na kati assurance. Parce que benga ni mwana na zambi. Sala sur na ba prière na yo et koleka ngai boyete o riska ki na bambula o riska ki veme matin na ko pa potopoto na ko katsa ba prince ya yandima ke 40 jours e pamboliyo e yangonde ko assurer ke okota na ane asika ya 2021 soki ozondi matin na 40 jours moyen okota 2021 ne lokwa malamu ezate. Amen. Yango tozo lobela mingi o ezali kokota. Tozo kota ane ya siki ya 2021 na makambo ya malamu. Ozalaki na makambo ebele ya mabe. Na temps o ya 2020. Ozalaki na ba ennemi bato ebele okangisaki bango kanda. Mais tozo kota ane ya siki a prepare motema na yo. Mais tango ozo prepare motema na ona kondima na yo. Yebake nzambe na lola azo sala grasi na kati ya vie na yo. Amen. Et ya motu ya nanu penza nazo développer o ezali sur assurance. Amen. Et l'assurance ezali nini? Premier point, assurance ya mokilipe ezali. Amen. Tozo mona ba assurance ezali ebele. Mutu mususu azana na kati ya mokili. Mais na kati ya mokili wana azondi makelelo nde na zaboye. Soki na bimi nazo bima pe na ozelo kwa malamu. A okende na ya sali na evi ya ekobo. A kei na ya sali na e kinduma pasi azo lala ne loko moko mabe azo kwa sireke ndenge na obi manabutu na kozwa mbongo njoke za kimbongo wa mabe. Wana tozolo ba assurance ya mokili. Eza na ba mingi na tan oyo pasi etokomi moma ba feti. Ba mingi bazo prepare ke na ba feti. Azo na ya ta 3 person. Koye ba ndenge ni na fosu. Na kati ya mokili, mingi bazo sepela na bango, a vivre na ena 4 personnes, 3 personnes, a koki kozwa Paul, a zui André, a zui Mathieu, po esunga e kaka na suka ke na feti yao, a zwa mbongo wa kabelo. Yango tozolo ba assurance ya mokili pe zali. Yango tolo bitango zo kwa asire ke, ba feti yo le kangabo etefo na sala kokerance, me ye ba na suka, ozo zwa maladi. Me yo benga mi kretien. Na minute yo ki chrétien na yo bombi yango. Ozu siko nanu ya mokilo lati na mutu paske oza na poso late lamba ya malamu. Obosa ni tobenga ni mwana na Nzambe. Na minute yo toza na kati eglise. Na butu yo wana obimi na yo pa André po peso kata mbongo. Ola ta bien. Po ke le 31 batuba mwana yo bien. Wane za siran sa mokili. Na yebi ke na biso ba na lame de l'Eternel toko sale yango te. Parce que tozo dépendre na Nzambe, mais tozo dépendre na mokilité. Oza ya mokilité parce que Nzambe asi ya longolo na kati ya mokili. Amen. Et deuxièmement, tozo mona ete assurance o ezali
ya mokili oyo wapi muninga mususu akoki ya sombi na ye transport soit voiture tango sombi mutuka na yo ebongoke na sonance ozio ke na sonance osaleli yango mikanda nyonso tango sali mikanda parfois mususu kokoki otambola nango osali ambiscade moko soyi bakangi yo ose présenter mikanda na ya assurance amen wana eza exemple tozomona toujours na kati ya mokili. Et ce qui est dans la vie, c'est que nous avons dit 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 que nous avons Atale lo dimension, jali pamboli nzamba zo pambola yo, ko sala o batunyo so bazo sala te. Obenga mi mwana na nzambe, ifo ozala, na se ya makola nzambe toujours. Amen. Amen. Et tozo lo basuso ezali deuxième point na biso, assurance o tozo lo bela awa, ya mabota na biso na bandako. Amen. Tomoni na ta o yonga na za mama, ndeno tovandi na katia bandako, tozo na responsabilité, na kati ya mabota na biso na minute otomoni so toboti bana mwana neti ya 2 ans et soki aza na kati ya ndako mama tango azo zangelo kwa kolia mama koki koloba ke na mama o na za na difficulté na za na mbongo te yeba ke mwana ya 3 mois a comprendre yo te azo comprendre ke na za na age oyo mais yeba ke tango na zo la mukana tongo mama ifa pe sangelo ko na ndako kolia. Amen. Donc moi na ndenga zabo azana devoir pour biso ba parents tozana devoir ya ko dépendre pas ya bana moi na mukende nga za na devoir na ye et c'est pas biso ba parents alors tant biso tozana devoir ya ba parents o tozana ngo moi na muke azoya ba ke mama zala na mbongo azana mbongo te azo ko assurer que na tongo tango azola mukai fo ali ya bien. Amen. Ato lobi na eke na lala ki na lamu ki na zani eloko ta ondi mayote. Mwana tango azo lamuka, ayebi ke na zani assurance, mama lala ika toujou na mbongi. Njoke eloko te, amen. Amen. Totia makanisi na biso ka. Tango tozo lobela o ezali assurance ya mabota, tozo mwana papa na mama na bana. Mwana tango azo na njele ya bapara, azo dependre na yo. Ato koki koloba ke na za na elo kote, yeba ke mwana koyoka ote. Azo dependa ke mama ifo na bonane o na bafeti ifo na lata bien. Me yo mama za na elo kote. Me telma ke mwana ndenga zaboe, aza na assurance ke bafeti yango ezo ya. Mama zanga mbongo, aza nga mbongo, te nga na kolata bien, na komela bien. Elo ko ezo sala ke assurance, o ezo puse ke mwana ndima, atana nwa zute akolata na bonane. E yango ke nzambe ifo pe apambo la biso. Tonke biso bapara toza na responsabilite na bandaku. Mwana tango azo depondre pa na biso bapara. Nzambe alola ifo apambo la biso. Mwana mukia to yebise ke nazane eloko te. Akotika la koyoka yote. Amen. E zande moko pe na biso. E bongi na biso ke to soutenir. O ezali nyonso o mwana kosenga epa na yo mama. Ye bandenge nini ya ko comprendre pe ko ye bandenge nini ya ko zongisa epa na ye. Yango tozolo bela o ezali sur la foi zala na kati ya kondima. Parce que na 40 jours oyo to beneficier ya ebele na nzela ba pasteur o basi baleki yao. O risque ki bambula ko nyata ba potopoto pamba te. C'est que tango risque ki mbula na yo. C'est que nasuka nzambe ifa pambola yo. Nasuka nzambe ifa pesa yo. Oyo zalaki na ngobo senga. Pafala musuba misusu bazo ya 40 jours tika baya. Azo comprendre te ke nazo ya koluka nini. Pe nazo na posa nzamba sa elanga nini. Mena yebi ke nakata kondima na yo. Oyo zana ngobo senga. Nzamba si ya pesi yo. Zala na assurance ya kondima ete oyo nga na zanga ki na 2020 2021 na si na zui ya malamu. Amen. O nzambe ya lola bongise la kinga. Amen. E troisième point tozo mona o ezali assurance ya nzambe na bana na ye. Amen. Amen. Toza na kati ya eglise o tozo ya koluka ke nzambe ya pambola biso.
to dépendre kana mokinité to zo dépendre na nzambe mutu nyonso atale la kanzambe nzamba pambola kayé mutu nyonso aluka kanzambe na kata kondima ya nzamba yaka ko visita kayé na mona te mutu nyonso azoni okwama na kati ya ba prière e bongo nzamba zanga ko futa ye mutu nyonso a préféré kana nzambe longo na suka toujours nzamba yaka ko visita kayé parce que assurance na biso eza nzambe tango biso toza na makoki ya kozwa elo kote mais soki ozwi mabolongo na obeti na se olelie pa ya nzambe na kati ya kondima nzambe alola kopesa yo lobate soki eza na makambo ezo se passe na famille mais soko zaka kana nzambe longo yebete nzambe ya lowango ako visiter na problème oyo za nango a condition que yo nzima oyaka na église basse na nzambe bazote ya biso a chaque fois mais pendant que yo zo ya église kondimezate ya tant que yo za na kati ya kondimezate moyo bénéficier makambo malamu ezate ndima na o basse na nzambe bazoloba pendant que yo zo ndima nango yeba ete nzambe akozanga te ko pambola biso amen assurance biso tozoloba ya nzambe na bana na ye apesa ka nyonso tozo mona na kati ya bonzambe soki obeli oluki nzambe akoya ko intervenir soko zangi makoki ya mbongo nzamba ko sunga yo nyonso ko leka bien ozangi musala nzamba opesa musala ozangi libala tango zana kondima yenda kopesa yo parce que ozo dépendre na mokilité ozo dépendre na nzambe il faut nzambe wana ayeba ko pambola yo na zo ndima te a condition nyonso ezalaki ya mabe bongisaka etamboli soki obongisi etamboli na yo na nzambe ndenge tozokota année ya sika ya 2021 yebeke nzambe azochanger vie na yo azochanger libota na yo azosala quelque chose na kati ya vie na yo mingi nalobaka na bandeko na biso ya ngangu epe papa mpe alobaka ngo awa te nakendaka bamboka ebele nazoteya bato mosu bazopambolama mpo na nini bino bana na ngai te epuis nalobaka mpe na bandeko ya ngangu bongo eza na fami moko toganya bango na ngaliema na kitambo bazalaki 5 personnes bazalaki fidèle na nzambe mokolo moko tokendaki na pasteur Michel totali musika oyo bango bazowuta tomoni baeglise eza kitoko koleka ta se ya bage tolobi te bato ifo nzambe apambola bango na kati ya kondima na bango babandaki komona baeglise oyo batiki te bamonaki kaka na se ya bage nzambe ifo avisite bango yeya na kati ya 5 personnes babali bango 4 moko nde deja tikali e parce que bazalaki na kondima bazotala eglise te bazotala lolenge bazokutela niveau ya eglise te mais bazomona te nzambe ya lowango aza wana mais eza na bato mosusu mpe toza na bango zingazinga bayaka mainano nzambe avisite bango te tala motema na yo ozoya na kati ya eglise mpo nzambe apambola yo asi apambola yo eske motema na yo endimi ke nalimbisa moninga na nga ebongi na biso to ndima makambo nyonso ya mabe oyo yo kokuta na kati ya vie chrétienne na yo ndima ke nzambe akosalela yo ebandeko mage oyo basi babali totemoanaka ngo le mosu esala mpasi ozomona bandeko na biso moko na kati ya quartier misusu bauta mosika bazobénéficie na grâce mais oyo ya biso moko eloko te mais nazondima ke na 2021 ka ndenge tozokota mariage na yo mpo ifo esalema parce que ozondima na 40 jours olekisi yango pamba te 40 jours eyaki mpo epambola yo 40 jours eyaki mpo echanger vie na yo 40 jours eyaki mpo esepelisa motema na yo soki ozondima na kati ya 40 jours opambolami tika nzambe ya lowango apambola yo nzambe na biso aza awa asalaka ya minene ne bien aime soki bato ya mosika bazobénéficie na grâce oyo ebongi biso mpe tokomprendre yango ke nzambe aza awa ezodépendre ka na kondima na yo soki yo ozondima na nzambe ya papa na biso lowango aza partout yebaki akokota likambo na yo nga nazaka na batémoignage ebele bato mosusu balobi nango te kotémoignaka te liboso ya bato bakoloka wi balokanga parce que naza mosala ya nzambe soki nao babundisi ngai te nakondima te ke nabengami mosala nzambe ifo natémoigner mpo bato mosusu mpe bakomprendre ke nzambe azosala
Nandimi ke na kati ya 2021 ndenge tozo sili sango toza na décembre tozo kota deja mois ya janvier ozo kota na makamba malamu soko zalaki na vie ya songi songi soko zalaki na vie ya moyibi na vie ya kindumba na zondi makena mois ya janvier ozo zwa décision ya kokota na makamba malamu nzamba tie makabo kati na yo. Ils ont dépendre que obi qui s'abattebele dans zela na yo. Et l'autre ça la kaoke son. Yenga na banga et l'autre côté. Oh nga na zali yango na sai la kanzambe. Na yeba ta côté ya te nzamba façon nga na ndenge na yo. Na sepela ka mingi parce que Bible o na zote za papa na nga mutape satanga. Et yango na neglige kango te na yaka église yo lokola batu nyonso. Papa tulinga est côté ya kanabi pe papa na yebi côté ya te. Mais tellement que nzambe na ye nde apesinga ba principe wana na yoki yango de lope na komi koloba mwa muke na pari ya nzambe. Et loko ezo sala nini ke ozoko ya kokota na kati ya musala ya nzambe tango koti na kati ya musala ya nzambe tel que soit pasi ndimake na kati ya musala ya nzambe pasi ezali mais na kati ya pasi nzamba ko pambo lopa ko visite ye toza bato tozo sacrifier. Et vendredi passé Nasika kindenge ni mwana moko angalie matobande ko landele ba prière na prophète. Et vendredi quand même onga naziki nalali na butu na bandiko zwa te a prière pour na libala nzamba bandiko tali sanga bitumba makasi ba marié bazoya mais liboso ya ba marié ba mama mibale bazo sala betatation que pour que ba marié ba sala accident nzamba ebi singa Deborah bitumbeza. Et na bandu ko pambola nzambe na ebi sinzambe bitumba ifo ezala po ke gloire lui talisama. Amen. Ye na lamuki na tongo na banda ko se préparer pour na bongisa pour na yeba que ton popo déjà tozo ke de déjà na kati ya salle. Le temps que na zo ya ko zwelo ko na kati ya rechoba na batiaki mai ya ti na cafetière. Tango na zo kota kaka boye na kunza mi na se po na zweloko ya ya nandenge mai longwa ki na kati ya ya moto na prise. Et so pande nga don na net na za paralyser mo pandi nyo sou. Chanska ke na tia ki plante et dendi ezuka muke ne longi na ziki mo pandi nyo sou. Ya tangu na ziki douleur na bengi fami. Na bi si ba onke bo bondela bitumbeza makasi na kati ya mariage. Kwe bi sa ba marié ba bondela. Yo linga sacrifice te ba kana kati ya musala ya nzambe ndima sacrifice na kati ya sacrifice nzamba pambolaka. Amen. Na kati ya sacrifice ozo sala pendant 40 jours nzamba lola kotika yote. Et tokomi ba 14 na ebisi bango ke bitumezali mena ziki na zoya. Babite mama vanda na bite tozoya. Tokomi vers ba 19 na beli prophète Michel tozo kende mariage ser merveille. Prophète Sabine a préparé qui te m'a débranché na bitozo kende na douleur. Ya liboko nyonso za kinga ya kovimba. Bana ba bisinga maman oza obligé ya kokende. Na zwi na douleur nanga to mema mina prophète ti na moto to keti kuna na fête. Tangu famia na bamona kinga na douleur e marka ki bango. Yo ba ke tangu bamona kinga na pota wana na pasi wana e marka ki famia wana. Un jour nzamba okanisela ngata na nzila na bango. Bazwi na tonga na photo bakanginga babi photo la ki sa souvenir au marié. Un jour abosa na bolamu na binote. Tango to sisi na zongi, mama na bango alobi te, nzamba pambola yo. Tomona mwana mwasa komikitisa mabwete. Ya na kata souffrance yeba ke nzamba pambola ka. Na 40 jours au risque makambebele pona nzambe, okimi ata mukolo moko te. Yeba ke nzambe ya lowango ifa visite yo. Yo boya ka ba risque na kata musala ya nzambe. Tango poni ko sale la nzambe, yeba ke ba risque za. Me na kata ba risque, nzambe ifa pambola yo. Ya na se ya malati na zobela ba minga nga balobana nga na te ya te me lelo papa pesinga mate ya na te ya e na kati ya malati na zokoka kotambola te malati ya motema me ba benga nga na yolo balobi ke mama Deborah toza na kamoko awa na mi mami na kei na kyo bonde na papa moko aza na postak na barin papa na tambola ka na bason na binzambi oko mekama nga mo na se ya malati. Mon pessinga ba kaya boye pe maladie ya mabe seigneur sunganga ya na zoa tan ya prière na ba teke na za maladie na zo sala prière na se ya maladie ba vertige mais na zo bonde la po na mutu na sisi ko bonde la po na mutu après 3 jours
papa na ebisinga mama na nzamba pambola yo. Amen. Nazo risque na nzambe. Na lobi ke nzambe na yonde na zondima. Na koki ko risque na kufa pona yo. Amen. Yebe ke tango zo risque vi na yo na nzamba obosa na yo te. Nyoso yo zo sala na kata presence nzambe. Na nzela ya kondima. Yeba ke nzamba ko visite yo. A obosa na wata mkolo moko te. Et mukomoko na ke papa. Et puis tango na zo zonga. Na zo senti ba vertige. Na ye na hôpital na ke otala beta sui matinga. Na bi Seigneur nzwa lokulu. Amen. Parce que na zo ndima ke ko risque na nzambe. Tango na zo risque na nzambe fa ko ta bitumba na ngai. Ya lelo papa wana za délivré. Un jour akoya awa. Parce que nana loba ke tango na osala musala intérêt na ngai fo ezala. Un jour il faut papa wana ya ko témoigner. Lelo azongela musala. Apesa biso ba document na papa papi tozo bonde la po nango abike mama soki contrat wana esimbi na pamboli vina bino. Amen. Nzamba otika la kobosa na biso te. Mutu nyonso atelemaka na presence nzamba riskaka. Po na nzambe nzamba pambolaka. Ngana risque a mukomsu na zo ya 40 jours mbule beta ki na koya ana samasam. Na koyi bilamba nyonso epoli apparaît koti na mai. Papa moko mukola banjo sekanga mama mukola liembwengi po na nzambe. Nazo risque na nzambe longo po na 40 jours na bénéficier na nzambe. Yaya tozala ki nombre beleti na libanda metala nombre totikali. Yoko lembate na 3 jours tokokyo tikala yaba ke nzamba lo wango ako visiter yo pe ako changer vie na yo. Afala msupe nzamba bongise nga lupango. Après 40 jours. Amen. Yo seka na yo, tola na yo, sala okokyo sala nanga na osa musala nzambe, pona mona lobo kwa nzambe, pona nzamba visitenga. Amen. Amen. Et papa wana lelo to ganya famille na bango, bayaka na seli na biso kuna 7e mire. Na nzambe longo tokoki ko risque. Tango tozo sala nzambe na kata kondima, yeba ke nzamba ko salela yo. Kozala nanu na pose ya mbongo, te mbongo kolanda yo. Zana na souci ya musala nzambe. Tango zana kati ya souci ya musala nzambe, par la foi, nzamba ko visito ata na nzela ya mutu moko. Amen. Nzambe alola pambola biso. Tango papa pesa kinga matia na odi, kasile msuna oko ya liboswa, baki nabite nzambe sunganga. Oko kyo permetre nga ite. Paske mbala liboswa, bandana oti na maladi na tele manate ya. Nandimi kende na telemi a malade zo tika la. Nazo zonga na lobiko. Amen. Nazo ndima o ngai nazo loba. Nzamba lola zo yoka. Pezo pesa melanga kaka bongo. Amen. Ndima na kata 40 jours oyo. Nzamba visite yo. Tomoni papa bendi basala nzambe bele au. Banusu ba uti partout. Bapambo libiso. Me yu ata basala nzambe balekia. Nano ndimi teko so zwe loka motuya. Ata basala nzambe basi baleki ya bapamboli. Na ba frère na biso baleki ya bapamboli yo. Meti lelo na nondimite. Menazo kwa sire yo. Na 3 jours ototikali. Ndima nango ke nzamba pesi yo. Assurance na yo ezake kozala mwana na nzambe. Tango benga ni mwana na nzambe ozange lo kote. Ozanga lelo lo bieza ya nzambe. Ata ba seki yo bando banda ko kende giz. Loba na bango lo bieza ya nga. Nzamba ko chanze vina yo. Amen. Amen. Et mose na nzambe dorter azo tange la biso na Romain. Chapitre 8, 35 à 39. Qui nous séparera de l'amour de Christ? Sera-ce la tribulation, ou l'angoisse, ou la persécution, ou la faim, ou la nudité, ou les périls, ou l'épée? Selon qu'il est écrit, c'est à cause de toi qu'on nous met à mort tous les jours, qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs. Amen. Par celui qui nous a aimés. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, yes, ni les anges, ni les dominations,
ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu Amen. Manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Amen, Église. Amen. Apôtre Paul a dit tout nangana yo. Nini oye koki ko kabola biso bolingo na nzambe. Amen. Yaya ata pas na nozwe lamba ya bona nete e kabolo na nzambe te. Amen. Mususu kutu nenga zambo yosuki toye gizi te paske na tena ne pa jana nukoluka na mbongo ya kabele. Te mikolo dejiwe etikali na koyana no gizi te. Ifo na onaluka mbongo ya kabele paske le 30 eko inda. Yaya bolingo na nzambe zanga ezal kolona yo. Yaba ke tangu ozana nzambe longo eloko makote ko kabola ona nzambe. Amen. Awa apotre Paul azo tuna biso. Eloko nini eko kabola biso bolingo na nzambe. Amen. Nini eko ko kabola ngana yo na nzambe. Premier point na biso balobi ata eloko makote eko kabola bolingo na ngana nzambe. Amen. Yaya eloko moko te kabola yo na nzambe. Ato zangi mbongo ya bonane ndima ke nzamba opesa yo. Amen. Ato zangi lamba ya kolata na mikolo tokomaka zeto eglise. Kuna mama de bo wala te yi. Ati na mutu nini suke za ya kobeba ye. Eh na koya ndenge na zali. Na o nzamba pesinga na koya ndenge na pwapambola. Amen. Elambe kabolanga na nzambe te. Amen. Amen. Kokima nzambe te. Paske zata moko mabe. Kangama na nzambe, nzamba koya kupambula yo. Amen. Amen. Deuxième point na biso tolobi, ata pasi eko kabolanga na nzambe te. Pasi eyaka yaya, sutu biso otondimeli kombo ya nzambe. Pasi eyaka makasi tango koti si makolo na yo. Nakata kosela nzambe bitumbela muki. Ya famille telemi,